Le Dieu de la Bible, il est là devant toi. Yes. La Bible dit il existe. Notre Dieu, il s'appelle le Dieu omniprésent. Azanzambo ya jalisamaka. Aza obabengi omnipotent. Zambo ya tondanguya. Babengi omniscient. Zambo ya yebi lelo lobi na lobi na koya. Amen. Il est le seul et unique Dieu. Babenga kaye Jéhovah Rapha. L'éternel Dieu qui te guérit. C'est lui qui est le seul et unique Dieu. Amen. Tu soulèves ta main au tombeau de l'Obokonamoke. Au Kolobaka Kolo Yesu Christo. Kolo Yesu Christo. Natongo na lelo. Natongo na lelo. Nazondima. Nazondima. Kembo na yo. Kembo na yo. Kokita likolo na ngai. Kokita likolo na ngai. Nalingi na yoka yo nzambe. Lilobo na lingi na yoka. Ememelanga bikamu. Ememelanga changement. Lelo. Ngomba ya lelo. Nalingi ezala ngomba ya bikamu. Ezala le même te elekaki. Salelanga ngomba ya lelo. Namona bilemba bonzambe na yo. Nazondima na kombo na Yesu. Kati na nga nyonso eza malamu. Nazondima na kombo na Yesu. Nazondima na kombo na Yesu. Bongo la situation ya au nom de Jésus-Christ de Nazareth. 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 Amen. Amen. Nalobi nzambe nanga okangola yo. Amen. Est-ce que nalina pambola munzumo? Amen. Nalobi nzamba Biblia ko kangola yo. Amen. Les créateurs des cieux et de la terre azala pour kangola yo. Amen. Nalobi nengo yaki ozonga nengo yaki te. Amen. Oyoki ngate nengo yaki ozonga bomoti. Amen. Ata esprit elandi etamboli na yo mekokota wati. Amen. Namoni 4 personnes asima na wobi lili etambula na ba. Amen. Nengo ya wana namoni na bilili ngelanda yo. Yo wana ebisa yo. Nazolo ba qualité de l'homme de Dieu. Amen. Nazolo ba qualité de l'homme de Dieu. Amen. Nalobi nazolo ba qualité de l'homme de Dieu. Amen. Amani ndeko mwasi. Na okota siko ba makambuno. Na la batola sa nifala kota makamuna bio. Omocho zoya. Ye, tango ya na mwana. Abayoka ipema. Ayoki pema. Okay pema. Pomote. Okay pema. Zoya na mona yo na pema no basindia. Nazomona message dans ma prière dans la jeudi. Na mona discours na. Na moni une siècle de personnes. On va proclamer pour la mort encore. Liwo va résister. Na lobby na oswana pasteur na yo. Il faut expliquer yi makambo nzoto na. Et puis il faut na kota makambo. On kufati. Amen. Donc, plan na bango eza pour que ekoksamati na faire mars yokufa. Tiozo mata ba twaki na mono na pema. Tiozo ya na mono na pema likolo, pema ya pema. Donc ti okomi na makasi ya nzambe. O matia na makasi. Donc ti okomi na makasi ya nzambe. Ozaki muto lingo kwea na nzela. Nzamba sali ke o mata. Ndengo matia, ndengo zobika. Amen. Yo na mona na simano telema ya toi. Telema. Na mona yo bazwa yo bacha likola nzindi. Basi misat ba ondonasi. Na kati na wa yo ko simba mbongo na vite. Ba reklama musala no pe ba bloquer. Na mona kati no bala basi misat ba ondonasi. Ba mama misat. Pa mi bango ba loba maloba nezo simba yo. Rien ne marche dans ta vie. Comme nous sommes cause de simba, t'attends si mon tour est simba. Et nous sommes bien yebisa yo. Et l'on va il faut ça. Banat d'abord qu'on dit maïs. Donc au bon la montée maintenant ndenga solo. Ko sambela na loyengeti. Ko yana sentimate sambela nzambela ndenga solo bon la montée. Et que quand tu acceptes Jésus-Christ comme ton Seigneur sauveur, baso ba maman ba mono soute. Nzamba comme invisible. Amen. Yoka nazomona makamba kati na bino. Na moni batu na ba esprit zo tambula na ba.
Bengala lobi ngomba lelo ndenge yaki ndenge ozonga. Amen. Omoni ezana batu suka lesi ba biloko na ndoto. Nakoma na hotel misabini. Olotaki ndoto liaki biloko mona ndoto. Ndoto no lotaki ya olia biloko liaki. Eza poisson ya molili. O ba tieka tino malade libumu. Et plein ya diable ezake ane oyo vivre gloire. Je peux aussi te mettre debout. Yo kana ce ne craint rien. Na lobi ko banga ti. Amen. Samba lola. Amen. Azao. Amen. Via okangola. Amen. Na lobi samba lola. Aza awa. Via okangola. Amen. Tala biba bi moto moko te ayake pa ina nzambe. Azonga ndenga ya. Soki to sambela nzambo azana bomo. Oya zo pesa message. C'est-à-dire na oloba ndengo zao. Nzambe ranga aokangola. Amen. Abi nzambe ranga aokangola. Amen. Na mona mwana mwasi mwazo préparer mariage. Bana babandi préparation zo simbate. Mais nzambe zo bisanga. Mobalo abima na ye akala akeko renouveler kisina ye. Et azo réclamer mbongo na ye. Na nzota mwana mwasi. Azawa tana osala service. Nguya nzambe ko simba mwana mwasi o sanza biloko mwajo. Bakeko renouveler bonganga. Mobalo lobake yaza étoile il fa salela. Na vina ko balati. Yalinga bala ndenge ni. Ndenge azo sentir lo sambo mwana mwasi. Mwana mwasi akomo pela. Akomi kopela. Nena kopela na zo ko kasuko kuta na yete. Mais eloko ni na keko sa keko renouveler kisi. Mukolo ba okuta na mwana mwasi lembo liboso osawa. Eza ya kopese mbote na loboko. Ka nenga opese mbote. Esika ni azo esprit na ye. Et oya salela kaya koleka. Oya tuwe koleka ya liboso. Ba kote na monde molili po ba détruire. Et mobali ya mwana mwasi aza combattu. Elle est ici dans cette réunion. Azawa na réunion. Tant na osala service, elle va la saisir par l'esprit. Yokana ebisa, bien aimé, ne soyez pas distrait. Quand on vient à l'église, tu vois qu'on est l'église, quand ça va dans le toti. Tango toi ya d'église, koyaka ndambu te me yaka kama bimba. Na lobi koyaka kandambu te me yaka nini mobimba. Et ya mi parler, bongisa kangomba na yo na butu. Amen. Tango yo sana buto lala bongisa ngoma lobi tata na okende sambela bongisa mukola. Ol bananzame mokola lelo za mukolo na ngai. Yes. Nazomo na restauration ya mwana mobali moko. Na nzela ya mwasi na nzamba o restaurer mobali na. Amen. Via mobali nezo zonga ndenga bandaki. Yes. Parce que azo demeurer na kacha mawa na kacha kolela. Mais nzamba Biblia moni kolela na yo. Samba moni passe à motema na yo. Maintenant le Dieu de la Bible alinga restaurer via mobali na yo. Na pesho bilembo okombana kesa yo. Dala bilembo na opesa mwasho na olobela. Soko zongi na ndaku na bino tango ozonga na ndaku. Mobali ndo yebisa oke azwi une appel. Amen. Et appel au yazwi et ça musala na yo. Amen. Amen. Tu vas le voir ça. Tango ozonga lelo. Elembo liboso na lobi. Tango komona ngoko benga na téléphone. Oyebisa papa makambo lobaki nde yangwana ya ngai. Moto la lobele azawa. La lingiso na la samisa pite. Mais l'esprit va saisir plusieurs personnes. Yes. Yebisa yo eloko eza ko compter ça ba résultat. Amen. Na ensemble la bien, mais loko eza ko compter ba résultat. Est-ce que lo sambo mwezo mema ba résultat? Est-ce que na obika ba biyano ya lo sambo nanga? Il faut na bika ya mo. Ce matin, tu vas vivre la gloire et la foi vers divine. Amen, papa. Nana tamu ke oselo service na vida tamu ke onzambe na ngao visi. Amen, papa. Na tamu ke onzambe na ngao fongo la vida. Amen, papa. Na tamu ke obiloko batiana nzoto nezo kwe. Amen, papa. Voilà mabona. Matondona yokolo ona bola mubayo. Ofumori iku kebwayo opesi biso zela yako kotana emanayo tosimba motema nayo biso tobia na
te toponama ipete ngolo na yo sali katina biso ekuke peno ya boka bwani epesi biso elonga pembeni yake bona o nani azalo orayo nani akosurayo kurayo miseto mani nikolo tokotato la monene na yo omona yo nzambe seko na seko yo kuma o komona yo nzambe seko yo kumama liboso na ye aza te mpe nsima na ye aza te kaka yende biso tozoeleve se mata tososoli na mitema na biso yende aza nzambe tososoli na mitema na biso yende abongi na loku yawe tolingi toyoka yo lobela biso mpo tobika na kombo na nkolo Yesu Kristo amen otelemi obeti maboko na milolo totanga bible yokana yebisa yo nzamba lola salaka na ndenge ya lingeli. Aujourd'hui il aura la grande chose. Lelo ezala makaba minene kosama pona yo. Nazo ndimela ngana ondimela yo. Amen. So yo ndimi yango eza pe ndenge bana. Tozwi mokanda na Genèse chapitre nango 32. Tobandi na verset 24. Genèse chapitre 32 verset 24, tikino na 27. Genèse chapitre 32 verset 24. 24. Ok, tu as verset 27. Verset 24. Tu as verset 27. Je lis au nom de Jésus. Amen. Jacob demeura seul. Alors un homme lutta avec lui jusqu'au lever de l'aurore. Voyant qu'il ne pouvait le vaincre, cet homme le frappa à la moitié de la hanche. Et la moitié de la hanche de Jacob se démit pendant qu'il luttait avec lui. Il dit, laisse-moi aller, car l'aurore s'élève. Et Jacob répondit, je ne te laisserai point aller, que tu me bénis. Que tu me bénis. Il lui dit, quel est ton nom? Et il répondit, Jacob. Il dit encore, ton nom ne sera plus Jacob, mais tu seras appelé Israël, car tu as lutté avec Dieu et avec des hommes, et tu as été vainqueur. Amen. Les Nzamba ont changé comment Nabi, le Dieu de la Bible changera un nom ce matin. Amen. Nzamba Bibli azobongo la komba ya mutumo na tsongale. Amen. Est-ce que je parle à quelqu'un? Na texte biblique totangi Nzamba zoloba na makomi na ye. Je vais te raconter un peu l'histoire et puis je vais te bénir. Na texte o Bible Bible Jacob oyo ndeko na ye Esau tata na bango Isaac. La Bible dit ceci. Tango Isaac asepelaki apambola Esau apesaki condition. Na condition yebisaki ye kende bomelanga nyama na zamba oyelanga nalia songa nalie na pamboli yo Esau. Mais mama zala mopanzi
ayokali makambo tata oyebisa. Et Bible Bible na mayele ya mama epai wapi akamata koyebisa Jacob mwana yi. Tata na ya linga pambola ya na Esau. Tala makambo lobi atindie na zamba akende kokanga nyama lambela lia. Mengana lingi lipamboli Esau ezala nde ya yo. Amen. Et la Bible dit ceci, mamande azwa nyama. Azwa ka belie na simandako oba bokola. Pendant que pensée à tata ezalaki nde akende zamba. Yona bisayo. Likanisa tata pone Esau azwa mpate na simanda ute. Mais akende na zamba. Yona bisayo. Ezala na lipamboli te sans sacrifice. Amen. Ezala nga mamla lobi. Amen. Ya lipamboli yaga te sans sacrifice. Yes. Tu ne peux pas être béni sans le sacrifice. Yes. Yogana bisayo ezala ba moment mususu mutako sacrifier mbona. Pour que azwa une forte richesse. La nana boke. Ya na lobi motakoki ko sacrifier pe mbona pas comme na mbonge be. On ne peut pas être grand sans qu'on les canne petitesse. On est grave. On colle les canne monnaie de son les qui n'a mouquette. Amen. On coquille qu'on les canne gloire de son les qui n'a pas soubete. Amen. Et samba bandi qu'on a mon oncle Isaac. À l'objet de Zawa qui n'est qu'un abis, à qui qu'un amiable. Mais pendant que Tata atinda, parce que Tata atindi na tina. Yaliboso ayebi ke mwana naza capable. Okinga biente. Yaliboso tata ayebi ke mwana naza capable. Amen. Aza capable rokene rokanga nyama. Parce que c'est un bon chasseur. Tango tata otinda, tata yeba ka capacité. Tango tata otinda, tata ayeba ka valeur mwana. Yes. Tango tata otinda ayebi que les résultats sont positifs. Amen. Et puis pour nani na otinga parce que tata azako s'est incarné na fils. Amen. Tu n'as pas compris. Le père s'incarne au fils. L'incarnation du père au fils. C'est-à-dire tango tata mona ba capacité. O ezana mwana. C'est-à-dire azolo ba ke o ezana mwana yango de uti palanga. Yes. Donc tellement qu'azon di mango pe azon di mango na motema mala et li pambole oza mala. Amen. Et pas wapi maman yo qui rachète la qualité Rebecca ayoki que en réalité balingi ba pambole ça abi je vais faire ça pour Jacob. Azon ni amalambela mobali na ye Isaac. Alambela bisi mwana kende azi posa nyama to yebi makambo. Azi posa nyama latisi mwana ye. Pourtant, tata va nous simba, mwana, à mon abapoil, c'est ça, mon fils. Biba la bi, nde, Rebecca sala, oh, sengala sala. Jacob se présentant devant son père avec Milova Olia. Et la Bible dit ceci, tata va Nicolia, va Nicotuna, tanga rotuna lobi, oui, na lié nangana sepeli. Na simi penzoto na moni poali ya nokola ya Esau. Mais en réalité mungongo na yo keza ayete. Yes. Na lobi oya yo kotika ya yo. Amen. Lipambo lina ba oboto la mote. Amen. Soki Jacob ba boto la kime yo ba oboto la. Amen. Ba olata penzoto na yote. Amen. Na opambo lo deja ba olata penzoto note. Amen. Ba ko sale la pe kitoko na yote. Amen. Bako sale la paix beauté na yote. Amen. Bako sale la paix vie na yote. Amen. Bako sale la paix étoile na yote. Amen. Na lobi oya yo sa ya yo. Amen. Tata lobi na yoki mungongo. Na simbi na moni poil me mungongo na yoke sa yote. Mungongo sa yote. Mungongo sa Jacob. Parce que tata mona soute. Mais lokola mwana da yaki da na bilo. Parce que conditions za ki yela nga bilo na lia na pambula. Tata déjà solo ni nanza. Bilo oseye sina lié na obligé fona pambola. Ya na bisa yo. So ni ngoyo kama kambe bomba na mtema mtu pesa eloko olia. Yes. Amen. Oi mama na lobi. Amen.
oye mamu nalobi so lingo yoga makamwe bomba na mutema mutu pese biloko olia so pese mutu biloko olia mutu akobimisa makamwe bomba tata lié à pamboli tango kaka lié à sali à pamboli ezawa zozonga na mbisi na ye auti chasse niama zolamba azlambi biloko kepa ya tata alabi tata voici biloko tindenga yango sina lambi tata regrette alabi oyo na pambola kezalaki nani mais aussi oyaki na pambola abi ngai te papa c'est moi Esaou tata regrette bisina zuni pamboli no na pesi et pas yaleki et pamboli yayo yaye kotika yayo yayo amen ozaki diba ndena ole ka nyonso ndena obi biso ba message prophétique na opia yo nazote yayo na style prophétique nazo enseigner lelo nazote yayo d'une façon prophétique dans ma message na opia ça lipamboli ya prophétie na na bandeli lipamboli yayo kotika yayo amen tant que yayo kotika la yaya amen muto azana sena ya dominer ote amen de oyo ngate mutana simano dominer ote amen oyo azana simano akoleka liboso na yote amen yo zotika la yaya posi koza yaya amen ya lipambo lineza yo oyo yo kotika la ya yo ezala muta ko arrêter yango te nde ezawala bi papa nde Jacob nazwi tango Jacob ayoki ke yaya ye maman kimisi Jacob abi kima je connais ton frère nabi ndeko na yo azalaka très méchant soka kuta na yo ako dévorer yo qui n'est pas nokono là-bas et la Bible dit ceci et pas wapi Jacob a se retrouvé et pas là-bas na manda mboka ba mandiadite akepa ya nokona ye là-bas a demeurer là-bas a umeli ko salela nokona ye et pendant 14 ans et sika azwaka des femmes tant azibasi mibale na travail il y a 14 ans et puis a commis na bampa debele alors maintenant il faut na zonga na mboka na ngai mboka tata na nga il faut na zonga parce que richesse on a zui il faut na kene ko investir na mboka na ngai biba bitango na zoya paito utotanga tango sika zoya abandi komi lobela na ye moko yaya na nga zalaka kanda yaya na nga na niveau na yebelie soka moninga ko écrire zenga mais il faut la sala mayele nakamata etuluku ya bato oyo basa basali na nga na bana na nga na basi na nga na bapate na nga tokende mais il faut nakabola 3 groupes nata groupe ya liboso et puis nata groupe ya mibale pe nata groupe ya misat et chaque groupe ceux qui va kutani na yaya na nga bayebisa ke non leki na yo Jacob ne azoya kokutana na yo kutu biloko yo moni eza ya yo po elembisa motema ya yaya nzamba kobimisa batu na nzela na yo na nzamba kobimisa batu na nzela na yo oyo akosala ke balala pongi te pona sujet na yo na ndenge ya malamu na ndenge mabete na labina ndenge ya malamu na ndenge mabete bayebisi Jacob yaya na yo aza koya avec 400 personnes de vaillants soldats motema ya Jacob ebebi alabi deuxième des choses il faut na kabola metela bapate na nga bakozala ka même esika moko te na kabola bango bamisuba kende na gauche bamisuba kende na droite po soki yaya ye abundisi nga abebisi ya gauche ya droite etikala ta po yango esunga nga mpo na lobi na ngai et la Bible dit tango bato baza kokende na nzela Jacob na nzela tikali ye moko isolé aobanga abi parce que ya na nga na yebi niveau na ye niveau akanda na yebi maintenant yoka ta na musika koyoka que en réalité salamaki boy et la Bible dit ceci pendant que Jacob ne atikali wana ye moko aye kozwa visitation de l'ange. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. L'homme de Dieu, c'est qui? C'est aussi que
Bana ba na kilta lobi. Amen. Bana ba na kilta lobi. O ba na kilta lobi. Na yebisa bino moto na nzamba za pe nani? Aza ange nzambe pona yo. Alléluia. Amen. Na ba moto na nzamba za ange pona yo, na ba moto na nzamba za likambo nzambe pona yo. Na ba moto na nzamba za lipambo lipona yo. Amen. Pendant que Jacob a ticali seul, la Bible dit il a rencontré l'ange du Seigneur. Et tant que na mouange na nza, Jacob a dit cette occasion à ne pas rater. Et on a dit aussi l'opportunité se présente, il ne faut pas le perdre. La déclaration de la fongola l'opportunité. Opportunité. Oh, yoko saisir yango. Comme on a dit, vu que j'ai vu l'ange, cette opportunité n'a kotika ngote. Parce que liboso nanga bitumbeza. Liboso nanga l'homme de guerre est là devant moi. Maintenant moi je suis seul. Mais j'ai rencontré l'ange du Seigneur. Nakotika yake ndete sera pambolinga te. Et la Bible dit, Dieu Jacob a bloqué ange. Eh, quelle force. Akanga ange, alors dit, okokende te soko pambolinga te. Et la Bible dit ceci, pendant que bazalaki toujours ensemble, bazo discuter dans l'ange, et que bouté bandi kokota molile bandi oya. Molile longue moye bandi kozo bandi obima tonge bandi otana. Ange avait ici Jacob, elle a dit tikanga potonge lingetana. Ange a beti Jacob na kudra ye. Na mopanzi, Bible a dit Jacob a dit ato beti nga na rotika te. Amen. Na lobi na mutu moko pasio oleki nango ekoboma yo te. Na lobi pasio oleki nango ekosukisa yo te. Na lobi nega batu ba negligea ki yo ba chola ki yo yango eza fin du monde te. Ya nega batu ba beta ki yo yango eza fin du monde te. Ya nina yebi son nzamba lola a permettre ki ba beta po li pambole zo bima na kata obeta. Eso inga ba kamna loba. Yo ka shaka ba di nakotika yo te. Malgré réalité, malgré la nyokami na betami, mais comme tu es là, oko kende te soko pambolinga te. Là j'attendis Jacob, comment on a? Ya Jacob alabi, comment on a Jacob? Ange alabi, te na benga sous Jacob te, mais ba benga Israël. Amen. Zaba pambola mutabeti maboko kwa comprendre. Kwa comprendre que tu as na temo to holobe. Yaya, Bible a dit des anges lobby. Ba kopenga yo sous Jacob te. Parce que le nom de Jacob s'est volé. Oye bi comment Jacob? Jacob est là qui mouyibi. Mais Nzamba lobby na benga yo mouyibi te, mais yo na kobenga Israël. Amen. Oligi koloba le peuple élite de Dieu. Amen. Et la Bible dit l'ange a bamboli Jacob. Pe a bongoli comme ya Jacob. Amen. Et changer comme Israël. Amen. Oh lele comme mboka munene. Amen. Oh bato nyonso lelo bateli misu. Yes. Yo kana ibisa yo. Soki Jacob azalaki moto lokola yo. Nzamba bongola yi comme na Israël. Lelo nzamba bongola situation. Yaya na binzamba bongola kombo na yo. Yaya na tongo lelo ba matabakita zambe na ngazo bongo la kombo na yo. Yaya na osala délivrance mutu esprit solo bakasi to bimi bali se totala ngana lobi okobala au nom de Jésus. Yaya zambo ya penganga ayebisa ngana ministère nanga bato bakobala bato bakobika bato bakokangolama bato bakovoyager bato bakotombwama bato bakokende mosika zamba lobana nga makambo wana. Ndenge nzamba loba nanga yo oyo zana sena lotomo nanga okobika makambo na lobi. Atika nzambe nanga bongo la makambo vina yo. Yaya tika nzambe nanga bongo la situation na yo. Kombo oyo bato balatisi yo zamba bongo la kombo wana. Soki baloba ki okokufa lobi ngana lobi okokufa lobi te. Soki balatisi yo botutu na tongo lelo nazolongola botutu wana. Kaka nengo zawa na commission invisible. Bato bazolanda yo bakomona yo te. Bato bazolanda yo bakomona yo.
change ton nom. Amen. Na bongo la kombo na yo. Amen. Ya na bongo la kombo na yo. Amen. Ye nani yango? Ye nani? Alo ba ke balatala okobala. Amen. Et puis na lansaki des défis. Kaka ne oyo. Naya, tana nabi na ese muto na bengana na nzoto wala. Na lancer défi année oyo. C'est wana. Opa. Ngana mona mutu babala eda demsa bino. Na mona mutu babala eda 2 mois. Nana témoignage mutu babali eda 2 mois. Bali ngani 2 mois babali akipoto. Amen papa. Nana expérience wana mwana amu. Amen. Babala eda 2 mois. Akuta na mobali. Lelo 2 mois babali akipoto. Amen papa. Donc moi ndekola ona sala délivrance. Espère le bike to bimi to kei. Kasi bali c'est total. Na baki ke na ko bali saye. Amen. Ya moto ya sana alliance ya ale aroba. Amen. Na condition na kata alliance ya ala. Ndege na yamaya sio kwa kwa biso ya benga. Sambo ya benga na motobo. Sambo ya lakanda. Nikabila ko ya pesa ngae koma ya yo. Sakini babila kanza mapesa ngae koma ya yo. Aya oyo na soe koma yo bosala yango. Sokinga nzambe abali sanga nzambe nanga bali sa célibataire. Soki nzambe nanga boti sanga nzambe boti sa motola na boti te. Soki nzamba sala ngolu na somba mutuka yo po somba mutuka. Soki nzamba sala ngolu na déplacer yo po déplacer. Soki nzamba sala ngolu na voyager yo po voyager. Soki nzamba sala ngolu na lala na ndako mwa malonga yo pe lala na ndako malonga. Soki nzamba sala ngolu na lata dinamo so se pelisa watu yo pe lata ko se pelisa. Oh motonado bela saki di na pesa yo ngala sa. Est-ce que ça me toko na liasu na ba? Est-ce que so comprendre makam na hotel ayo? Est-ce que so comprendre makam na hotel ayo? Ya na lobi na so ko investir na nzoto na osiko. Nga ala na so ko investir na nzoto na yo. Ya lobi oyo nga na za na opesa yo. On donne ce qu'on a. Ya so imutane lo ta opiate. Mutu akopiaka so sana nini na eloko. So nga na opesa yo o nga ala na za. Nga ala na bala na bali sa célibataire. Ba célibataire wapi ba célibataire. Wa ba bi malero na dipamboli na bango. Ya na lobi nga ala na bala na bali si ba célibataire. Ya nga ala ntamba sala ngolu ndenge na soma mutuka yopo soma mutuka. Oh moto na lo bela zaki diba. Nga ale ona bota bana bibali na basi yopo ko bota bana basi. Ya kombo na yo eko changer. Na lobi nzamba ko bongo na kombo na yo. Ya makia de ko bongo na la joie. Atika ba mantsanga nyoso bakoma esengo. Sika ba makia di nyoso bakoma esengo. Sika ba mapasi nyoso bakoma esengo. Atika ba to nyoso ba pesa kombo ya malonga te. Balata kombo ya esengo onote. Jésus de Nazareth. Na longoli kombo ya lufuankenda. Ya na longoli kombo ya lufuala kasi. Ngala kala tisayo kombo ya la joie. David a dit je suis dans la joie quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel. Ya mama tabakita année 2021 revivre bilakansa. Wapi moto na solo bela. Wapi moto mobika bilakansa me. Ya ngombo zo ya pamba. Na yebisala yo kenda kazongaga. Na kenda na zongaga. Ata watu wale ngomba bebo kena kosala ni. Ya ba omona ndenge efuta yo. Ya makolozo nyo kama nako matangomba. Kozo matana pema. Na oliete. Olobika na ozokende. Bikolope yindo binakekaga. Tena pola na pola. Ayo tone saba sacrifice ya. Saba bosa na kama sacrifice sale la kayete. Saba bosa na kama sacrifice sale la kayete. Sacrifice ozo sala lelo ko futa yo.